Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda chaîne na biso ya www.zoomail1000.com. Lelo tozali na esengo mpona kopresente bino ba émission na bino oyo bomesana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na kopresente bino ba émission oyo bomesana kozela mokolo na mokolo mpona kotalisa na bana ya Congo eloko nini oyo tobombeli bango. Ngai mpe mama Rosalie Lokosu nazwi responsabilité monene na chaîne ya www.zoomail1000.com mpo na kotalisa na bapeuple congolais verité to bosolo oyo nini esengeli na biso bana ya mboka toyeba esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato bamakambo oyo ezali ndenge wana te. Ebongi malamu ete biso bato ya Zoomail 1000 totombola mongongo mpe toloba, tolakisa bango bosolo mpo ete mboka na biso ekende liboso, mpo ete bapeuple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala, mpo ete nyonso tu ezali kaka mpo na lokumu ya mboka na biso, mpo ete ezali esengo mingi mpo na kotambusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomail1000.com. Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda radio Zumel 1000. Bandeko ba bolingo, lelo tobombeli bino nini? Lelo tokoyebisa bino mpo na bato oyo batiaka tembe mpo na koloba ete Joseph Kabila azali president oyo azali mwana ya Laurent Desire Kabila te. Yango wana tokolakisa bino lelo na babilili mpo na kotalisa ete ndenge nini Joseph Kabila azali lipasa ya Janet Kabila. Bandeko, na kati na foto oyo ndenge bozali komona, oyo tozali kotiela bino sikoyo oyo bokomona, bokomona ete photocopie ya Janet ezali makasi epai ya Joseph Kabila. Pe Janet botala photocopie na ye, ye na Joseph Kabila ezali makasi epai ya Laurent Desire Kabila. Alors mpo na bino bato oyo botiaka tembe, mpo na bino bato oyo bomesana kolobaloba, mpo na bino bato oyo bosalaka eloko te, bovandelaka kaka wana mpo na masolo ya kotalaka ba makambo ya famille ya bato, ya koloba makambo ezanga ntina, ebongi malamu ete to penser sikoyo na ndenge nini tokoki kotonga mboka. Au lieu ya kotikala kaka na bozoba ya kolobaka ete ah tala oyo kuna boye, ah tala ba Rwandais basali biso boye, ah tala boye, dans l'entretemps mboka na biso ezali kokende na kozinda. Au lieu tozua ba pensee oyo ya kitoko tozalaka na yango topesa mpo ete mboka ekende liboso, non, totikali kaka ah ba Rwandais basali boye, ah kuna moto wana azalaka Congolais te aza Rwandais, eh oyebi kutu tata na moto wana azali Congolais te azali Rwandais, oyo kuna bozoba kaka na bozoba. Bandeko, mpe soki oyoki ba masolo ya bato yango eh, awa na poto okomona ndenge bapesaka theorie mpo na mboka na biso Congo, olobi ah, ah, ah bato oyo mpenza bazali bato moko bazali na ba idee ya kitoko, mais ba idee yango ezali kokende kokufela bango kaka wapi bandeko? Na ba nganda, soki basombi mua kopo bazali komela, wana masolo ya Congo etoki. Bakomi kobeta masolo, kopesa ba theorie ndenge nini kolakisa bato ndenge nini Congo bakoki kobongisa yango na mikolo mua mike mpo ete ekoma lokola paradis, mpe bakomi kolakisa na bato ndenge nini Congo na biso wana tokoki kozala na ba niongo te mpo ete tozali na ba diamant, tozali na ba coltan, ba makambo ebele ebele. Bakomi kolakisa ete bango bato ya mayele. Mais en realite ndenge kaka balobaka ete l'apparence trompe. Yango wana tozali koyebisa bino ba ndeko, bato oyo nionso tout bozali komona awa ezali kaka manque à faire, ezali manque à faire awa na poto mpo nini? Mpo ete mingi balingi kosala mosala te, bavandi. kosala boye, bazali kolekisa ntan na bango pamba olie ya kosala ndenge baninga bazali kosala. Tozali komona yango ntango nyonso. Mayele oyo bazwaki mwa ya moke, bakei na Kongo, basali mwa ba ONG, bazali kosunga bato mpe bazali kolinga ete kocontribuer kosilisa chômage na kati na mboka. Mais bango batikali kaka awa, makelele, kolobaloba, komelamela babière, makambo ezanga ntina. Mpo toyebisa bino ete, bandeko, makambo ya kombako ezali mpo na Kongo te, bazali koluka nde bambongo. Botala jusqu'à ce que baye kobimisa idée moko boye: musicien ya Kongo ava beta, il faut 20 000 euros. Oyo akopesa mpe 20 000 euros wana azali zoba. Na kati na loi nini oyo balobi ete musicien ya Congo ava beta na France ou bien na Belgique, il faut apesa na bacombattant 20 000 euros? Bomoni ndenge bazali kosala escroquerie? Escroquerie na bango bazali kocontinuer na yango kaka, ekosila te, bandeko. Mais bandeko ba bolingo, soki bozali komona babiloko nyonso, bato ya mayele, ntango bovandi bozali kotala, mbala moko bozali komona kaka ete bato oyo bazali baescrocs, baza baaventurier te. Makambo na bango bazali kosala na ndenge ya baaventure ekosila te. Yango wana toyebisi bino, bandeko ba bolingo, il faut bozala mayele, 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 mpo ete bato oyo bakomi kodistraire bato, baza koyela bato bamasolo ya lokuta, alors que soki totali malamu na mboka na biso, makambo ezali koavancer malembe malembe, molo molo. Boyebi ete mboka na biso wana ezwi bablessure mingi pendant 32 ans. Nani yango akoya kokosa biso lelo, aloba ete mboka na biso wana akobongisela biso yango dans une année, makambo nyonso to ekochanger? Nani akokosa biso? Bino bokanisi bahistoire na bino ya banganda na bamatonge na bachâteau rouge oyo bozali komela. Soki bosi bomeli, bolangwe, bobandi kobetela bato bamasolo ya Congo mpona kotalisa bato ete bino nde boyebi théorie ya Congo. Soki bapesi bino lelo Congo, bokochanger Congo dans 2 jours. Botika kolalisa bato bapongi. Bandeko oyo lelo bozali komona, boyebaka yango ete mboka na biso wana, Nzambe alingi yango mingi, mpo bakonzi na biso bazali kosala lelo, Nzambe nde moto apesi biso bango. Bandeko, bino bosi bomonaka ete ministre mobimba atika bureau na ye mpo akende ti na bacommune, na baquartier, kolukaka bafamille oyo babotola bango bamapangu, oyo bazali na baproblème ya bamapangu na bango, mpe kotala baka na bango, kosolola na bango? Bino bomonaka yango na ntango ya Deuxième République? Mais lelo kaka le même bato wana oyo bakipaka peuple te, baye awa na Poto, baza koyebisa bino mpo na koloba nini te? Ah, bato wana basali nini? Baza kosala bongo mpo bamilakisa. Mais boza bazoba. Baza kosala bongo mpo bamilakisa? Bazali nde kokokisa badevoir na bango oyo bakoki kosala auprès ya peuple. Bino nde bozali koyeba te yango. Nako soki moto ya mayele atali makambo oyo bino bolobaka na oyo bokomaka na bainternet, aza komona kaka ete boza nde baaventurier, boza baescrocs mpo na kokosa makambo. Lelo komona na radio buka lokuta, bakomi même koluka bajoueur oyo ya kala, oyo mosusu babetaka na Léopard, batumba pousse, babaku, bajoueur ya kalakala, bakomi mpe kopesa bango bapromesse: eh, soki Nzambe alingi, tozwi mboka, tokotalaka na bino. Bandeko, botika kosakana na bato. Bokotalaka na bango ntango bozalaki na Congo pendant 32 ans, bonégliger bango. Wana ezalaki ta ya nani? Ya Mobutu te na bino. Lelo boye awa mpo na kolinga kodistraire bato. Tala, botika kosakana na bato, bozoba na bozoba. Papa Eugene apesi yo maloba.